Papa, mbote. Mbote papa. Loba mo makasi ya po toyoka yo bien. Boni yo, tomona yo kala, okenda wapi? Naza na nga mama, nazela yo ozongela nga mpo tosolola makambo. Oyebi ke bato ebele balandaki yo na video ebutaki koleka. Oyo loba nini oyebisi bango lelo? Maloba oyo nalobi boye, nazongeli makambo na ngai ya liboso. Mbote bakonzi ya mboka, mbote na bino banso. Bakonzi, eloko message nazo kos'adresser na bino yango oyo boye. Makasi. Message na ngai, biso nde toza bapeuple, tosalaka politike te, tomonaka oyo elekaka. Bapeuple yango bolobaka eza biso. Ntango bozoloba, ntango tozosala, biso toyokaka, totalaka na vote, bozongelaka biso, tovote bino mpo na biso. Eza bajoueur bakoti na terrain, biso tozotala nani azosala na place ke bolongola wana moto mosusu, eza mabe. Tobanda, tobanda zwa mai, topasi bamai memema leta azolata su banzete te na intérieur, komaka te ka mosusu ozoni kaluka otuba kuna bete ezalaka te. Oyo lelo lobi ezondaze kola bosalaka lokola te usine esalaka masanga, bokangi te, bozokanga bana oyo bateka whisky na balabala. C'est le contraire. Boyebi wana ke dimi na yo mpo ezobebisa bana, nini ezofonctionne, bozokanga bana oyo bazoteka whisky. Eza bokanga usine wana, bozokaka basese te, bokotia yango wapi? Bon, makambo oyo ya viol euti elekaka na Kinshasa, yo olobi ndenge nini? Mineur wana ya 13 ans. Bato bako bakanga wana, ata mindele te, bakoko na biso bayebaki soki osangisi nzoto na mwana moke, mabe. Kutu bakofuta bankulu nga na bafamille basali. Fo bakanga bato te na basi, eza malamu te. D'abord nazo mibali.